Nga vraiment natala ye keno l'artiste Ferre Gola, passage na ye, parce que ezalaka bosolo na politique, mais ebonganaki bosolo na musique avec l'artiste Ferre Gola, le roi de la tribu de Nkunga, l'artiste oyo aza kopesa bato bacours par correspondance, artiste oyo aza kosala makambo ebele na mboka na biso. Natala ye keno la passage ya artiste Ferre Gola asituaki to alakisaki de quoi il est capable. Amemaki bato vraiment au rendez-vous, parce que ezalaki émission oyo ezalaki au rendez-vous, bato ebele bazelaki yango. Et puis sango ye moko atalaki na baaudience ne ndenge asalaka na oyo ayambaki l'artiste Ferre Gola, tofaki ezalaki ma différence. Lobi nazalaki na Bandali, namoni na couloir na biso bato bazotala. Voilà, na couloir mama colonel. Bato bazotala émission lokola match. Balingaka koye te po bamusicien, bajeune moko. Donc c'est comme à l'époque, c'était ça, mais lelo baye koprouver biso le contraire, ke okobala musicien, okozala na musicien aza mpe mutu atanga, aza mutu akoréfléchir, aza mutu. Yango moni lelo baFerre Gola balata po wana so aleki na émission, osanti maturité azodégage. Ata babokilo, babeau-frère, basemeki so baotala, osanti mpe non, oyo beau-frère na biso, semeki na biso. Naza na droit oloba oyo nakotanga koma bato boye, tolo bakendanga bajustice, oyebi bakenda bato bajustice pamba. Donc ngai nakotanga nkombo ya bato te, nakodefendre, nakolobela motu moto oyo naa na maîtrise na ye te, mais nakolobela Ferre mpo na maîtrise ya makambo ne, mpasi naza sur yango, parce que ye nakoloba par rapport nakoloba nini. Donc nana maloba loba te. Ferre, c'est normal loba, parce que bazalaki temps ozalani pendant un mois, 2 mois esika moko, baexercer mosala moko, c'est normal akodécrire ye mwa moke na connaissance nde bazalaki. Mais ngai Fiso Frappe nayebi ata moke te oyo etali makambo na ye. Donc wana kutu bomata bokita ekeyaka na vie na nga te. Te mingi na bandeko nyonso bozwi libaku ya kolanda biso liboso ya baécran na bino. L'actualité kinoise eza dominé na information ya Ferre Gola. Yango lelo nayambeli bino balobeli ya Ferre Gola na bango nde mibale, tokomeka mpe kosolola sur passage ya Ferre Gola lobi, l'artiste musicien, na émission ya ndeko na biso oyo tobengaka Israel Mutombo, Papa Sango. Ferre Gola alekaki kuna lobi, alobaki oyo alobaki nde esali ke tokutana na balobeli ya mouvement na ye, Fiston Frappe na ndeko na biso Ibula. Na bango nde tokobeta masolo ya lelo. Nake déjà napesa bango mbote. Bonjour Fiston Frappe. Bonjour Basteng. Bonjour Ibula. Ouais, bonjour Basteng. Eza mbala liboso toyamba yo na AF1 Télévision, mais Frappe aza da mwana ndako. Alors lelo tozobeta lisolo ya passage ya Ferre Gola lobi na émission ya ndeko na biso Sango. Passage ya Ferre Gola na bayino na yo Ibula na émission ya Sango esalaki yo ndenge nini? Comment tu as trouvé Ferre Gola? Voilà, Ferre Gola azalaki vraiment à l'auteur, azalaki na rendez-vous. Nga vraiment natala ye keno l'artiste Ferre Gola, passage na ye, parce que ezalaka bosolo na politique, mais ebonganaki bosolo na musique avec l'artiste Ferre Gola, le roi de la tribu de Nkunga, l'artiste oyo aza kopesa bato bacours par correspondance, artiste oyo aza kosala makambo ebele na mboka na biso. Natala ye keno la passage ya artiste Ferre Gola asituaki to alakisaki de quoi il est capable. Amemaki bato vraiment au rendez-vous, parce que ezalaki émission oyo ezalaki au rendez-vous, bato ebele bazelaki yango. Et puis sango ye moko atalaki na baaudience ne ndenge asalaka na oyo ayambaki l'artiste Ferre Gola, tofaki ezalaki ma différence. Lobi nazalaki na Bandali, namoni na couloir na biso bato bazotala. Voilà, na couloir mama colonel. Bato bazotala émission lokola match. Voilà, eyolakisa que non, artiste Ferre Gola azalaki au rendez-vous, bato bandaki kozela ye. Tu sais, depuis la nuit du temps, l'artiste Ferre Gola, bato ebele baleka na batélévision mpona koloba mabe ya artiste. Artiste Ferre Gola azalaki mpe na absence na média. Artiste ando kolinga fo akoya koleka na télévision, aloba fo amema eloko moko ya bien. Eloko ya komema eza nini? Eza album. Compte tenu album ezalaki déjà sur le marché, l'artiste Ferre Gola alingaka nosala basortie médiatique na ye. Totalaki nga na yo sortie médiatique ya artiste Ferre Gola. Ferre Gola azalaki na maîtrise moko, bazali na maturité moko boye mpe musical, je pourrais dire, oyo bato ebele bandaki kos'attendre par rapport ya bapolémique oyo elekaka na domaine musical. Mais l'artiste Ferre Gola amekaki mpe kotenue yango etanke aza ya mokolo. Merci beaucoup Ibula. Fiston Frappe, passage ya Ferre lobi na plateau ya bosolo na politique, yo en tant que molobeli, comment est-ce que tu as trouvé ça? Boye passage moko ya maturité, hein. Ferre Gola alingaka alakisa bato kaka ke c'est lui le leader ya génération na ye, ye mokolo oyo faut azala exemple vis-à-vis ya génération montante oyo ye lelo. Il faut azala na mwa comportement moko boye, sa façon d'être, mpona bato ebele bayeba ndenge omekola ye, nde tolobaka na lingala. Yango moni passage na ye, omona badire ya artiste, maloba na ye, osanti baréponse na ye, façon azoloba ya baresponsable. Aotalisa bato que non, à part musique, il faut tozala na mwa comportement, parce que faut yeba, à l'époque bazala juge bamusicien kaka bavoyou. Kala ezalaka bamusicien, bato mo bazanga ntina, bavoyou, bazala traité bamusicien mo. So tozali déjà histoire ya Papa Wemba na Amazon. Papa Amazon balingaki te parce que Papa Wemba même ve na biso de la forêt, biso ya bana Kitambo, ve Sacramento mpe ya son âme, oyo azalaka papa basidejima mpata, balingaka ye te po bamusicien, bajeune mo. Donc c'est comme à l'époque, c'était ça. Mais lelo baye koprouver biso le contraire, que okobala musicien, okozala na musicien, aza mpe mutu atanga, aza mutu akoréfléchir, aza mutu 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 mutu. Yango moni lelo baFerre Gola balata po wana so aleki na émission, osanti maturité azodégage. Ata babokilo, babeau-frère, basemeki so baotala, osanti mpeke non, oyo beau-frère na biso, semeki na biso. Omaki place wana ateke musicien, oyebaka musicien peut-être na mwa style, mais na ndenge akolobama ti, osanti mpeke non, oyo c'est un responsable. Simplicité ya Ferre Gola alobi achangé, alongwe Ferre Gola ya rando, alongwe Ferre Gola ya esprit Wenge, c'est-à-dire 12 bakundi yango to ndeni? Ferre Gola, Ferre Gola rando te. Ferre Gola atika jamais mpe kosala rando, aza mpe moto ba 12 te. Mais faut comprendre, musique eza na bacomportement na baattitude. Donc musique eza bacomportement, baattitude, eza na ndenge nango. Musique ekenda na bandenge nango. Yango moni eza mwa différent, eza bokanisa ndenge bokanisa te, makambo évolue. Ibula. Voilà. Simplicité ya Ferre Gola alobi akundi 12. Est ce que Ferre Gola asala da polémique na motu abeta nani 12? Ah, mais yo yebi te ke Ferre Gola c'est Wenge, Wenge eza 12, non? Oh, mais Wenge eza 12, bamesanaka mpe na eloko ya mabe trop te. Eloko ya mabe bamesana nango te, eloko eza ya malamu bakopiaka. Omoni 12 oyo bato balobaka, Ferre Gola nano tabeta motu 12. Et puis Ferre Gola azalaka na programme ya motu te. Puis parce que ye aza le rassembleur, aza motu aza kolakisa nzela, aza ya mokolo, bato ebele baya kolanda ye, tellement bato ebele balandaka l'artiste Ferre Gola. Pourquoi Ferre Gola akoluka plutôt azala na barancune na bato, abetaka bato ba 12? Omoni te ezala exemple vraiment à suivre te, parce que l'artiste Ferre Gola lelo tellement aza ndakisa, aza ligne, aza planning oyo bato ebele baya kolanda na musique. Il faut bato, il faut ye moko no un azala modèle. Lelo bato ebele baluka na baorchestre bazala na Ferre na bango, bato baluka na orchestre bazala na chanteur na bango Ferre Gola oyo ayembaka danger. Eya na baémission oyo l'artiste Koffi Olomide aleka, aloba, alobi bancien nyonso, bato oyo tu baleka na Quartier Latin, bakoki kokende na bango, mais moto ako récupérer le plus en plus eza Ferre. Ferre Gola na baqualité to ayebi kobina, ayebi koyemba, et surtout Ferre Gola na voix moko mélancolique. Ferre Gola soko azoyemba, ata mwasi no bozali na baproblème, oyebi ke bokozonga mbala moko. Ah. Nga na oyebisa yo kaka na koyemba pamba ya artiste Ferre Gola, libala ekozonga te, ekozonga. Tala sango na plateau ndenge azalaki, sanga mibosani, abosani blanc plus blanc que neige. Osanti ke sango akoyemba na artiste Ferre Gola, so yebisi yemba ve na biso personnel Pepe Kale ya mpwana Ferre Gola nani. Omwaka artiste akobimisa bacouleur ebele, aza ndakisa. Basteng longola Ferre Gola na ba 12, longola ye na bacritique ya bato, kolokota biloko ya balabala te, toyaka to esikaka bato, ezala kitoko te. Mais biso toyebi ke l'esprit Wenge eza 12. Et puis toyebi ke Ferre déjà tinde bazalaki na Wenge mosika wana, soki Ferre afini yo, égal ke loo te. Mais soki okofina, problème eza nini? Eza motu asali mabe, ata Basteng nde oza boye, ya na motu moko nde wana kati ya chaîne oyo boye, motu moko boye asali ase comporte, to cameraman to journaliste moko ase comporte mabe, mpo omoni ke soki nalobele boye, alobaki na kitisi ye, azwa na bouton, natala so akochange. Eza mpe 12 ezalaka mabe te, eza eloko emekaka mpe kozongisa mpe bato na nzela. Oh, donc yo ozosoutenir 12? Obonga nango boya yango. Soki sikoyo ezwi yo? Oh, naza mutu ti mo mpe fo kolia danti, olie mpe mwa dan, otelike oh fala na ekongo, asala boulot bien te, nakotike te, fo azwa nao 12 place moko boye, toninga toke ezwa lar na tiki biso oke tozwi kaniaka topartage. Ndeti yo boye oke mpena concert ya Ferre boye, okota boye, banyati yo 12, entre temps okembaka na baémission. Mais tozongo peti, oyebi eza nini? Batala mpe esprit na yo te. Ngai nakota na concert ya Ferre na cameraman na nga, nayebi nazwa balance, oyebi batelemelanga, baboya banini to etu, eza mpe baotala esprit na yo. Ntango baboyi, mais il y avait parmi ya bato bazalaki na mpe bayebi nga, bayebi ke nalobela l'artiste Ferre Gola. Mais ntango baboyi, ce n'est pas dit que Héritier Ibula abesaki maboko ne. Non, nasali émission na ngai libanda na bamusicien oyo mpe bayebi nga, nazongi na kati, nafandi mpe na concert ti concert esila. Bataliki ate jeune aza ma ya biso, mpo bato totestaka mpe ti mpo moto akoya na eloko moko, amonaka ah te, aza ma moto ya Ferre, asala ma makambo ya Ferre, mais so babeti eloko moko ba aclashe. Baotala mpe est-ce moto oyo soki tosimbi ye bakodémarrer biso te, mais batali mpe batouche eloko te, longola biloko wana. Merci beaucoup. Fiston Frappe, totuni nyonso mosuku motuna: est ce que mpo na Ferre, omoni ke Ferre mpe ye alukaka kaka Kisasa awa, Bandali etomboka, ye mpena omoza susu Sankara, master na ye akomisi na ye mangobo. Akomi ne mangobo ndenge? Ome alobi ke ye soki Sankara aleki, donc ye panzi fo bapakola mafuta. Mais eza mabe te, eza bato nyonso bayebi ke Sankara ta aleka na baémission, bobe makambo Sankara. C'est puis ye mo Sankara aloba yango na baémission na ye ke eza ye aza comique, même président na ye Werrason aloba yango. Mais sango de alobaka na plateau, ye moto alongolaki bastress, bongo. Même président Werrason ye mo alobaka bibolanda, c'est là, pardon, président Werrason mpe aloba yango. Est ce que ye moko Sankara akocomprendre non de la même façon? Akocomprendre de la même façon ndeni eza ndenge ye mo mpe aloba yango. Sankara ye mo mpe aloba na baémission, abingaka ngai na comique, ngai soko makambo na ngai so olandi eza bongo. Wera mpa bolanda Sankara te, Sankara aza comique, soki aleki eza makambo nde mosusu asalaka. Donc c'est normal, na Wenge bazalaka bongo, boyeba biloko Sankara aza kosala. Donc bayebani, bamesani, bato bakanisaki Ferre ya kotraiter Sankara soki ndenge nini, babeki aloba ne aloba pa. Boyebi ndenge Sankara atraita Ferre depuis Ferre alongo na Maison Mère, boyebi ndenge akenda na ye, bandenge nyonso ti lelo ndenge akenda na ye. Mais bato bazelaki peut-être ezala kwa mwa retour, mwa revanche, ke Ferre akobete babiloko moko boye. Mais non, abi non, asala mosala na ye bien boye boye, baseki Ferre abi c'est la famille, ozo comprendre? Lobi Ferre azalaki trop kaka mambo ya famille. Non, question non, aza chef ya génération, papa Ferre aza modèle na génération na ye. Falakisa ndakisa. Ndenge kozala yo linga aza nde nakozala britain te, bato baa na nsima na britain, non, alakisa bandeko baa na nsima ke il faut kozala boye. So okomi boye, aza modèle, papa, génération na ye esimami na ye. Oke lelo bato ya génération Ferre ko bamona Ferre moto ya liboso. Donc c'est normal, faut azala baattitude moko boye, baresponsable oyo baleki batali baémission wana. Lelo ezala plaisir mpo na nga komona bajeune artiste mosusu baleki na baémission, batika baclash, batika baclash, eza nango na importance te. Ferre a danger, Ferre akoclashe motu nyonso, esala eloko te. Aza Ferre Gola, aza grand chanteur ya kosakana te, ala makambo tu, aza na lara na makambo tu, akoboya nde mpe kobana lelo ti yo baboyi na ye, bato nyonso ekende epai te. Mais eza bongo te, alasaka exemple moko ya bien. Alors naoesenga na bajeune leader na biso ya lelo, botika baclash entre bino, boreconnaître bavaleur ya baninga, botika kofinga bandeko mosusu. Ofingaki ngani so teke no okomi na place moko boye te, momo kaka kofinga carrière no lobi eza ndeni. Préparer carrière no alobi ke lobi lobi ozala na place moko boye, est ce que okozala modèle lokola Ferre? Est ce que okorépondre na bacritère? C'est ça aussi le problème yo Ferre ekola. Opesa mo exemple ya bajeune oyo lelo botali baémission, bozwa mwa mayele wana ke eza nango eloko moko te. So oleki ofingi ndeko na yo, oclashe sur ye, olobi n'importe quoi sur ye, tu vas gagner quoi? Voilà. Tu vas gagner quoi? Ogagner eloko moko te. Eza bapete bapesa bato mapeka te ke oza chef d'état major ya kofinga to donc président de la République ya makambo. Non, omoni ke okangela baporte moko boye. Donc il faut être comme ça, il faut être boye pour que lobi ozala lumière. Yango Ferre Gola asali na plateau na ye lobi. Merci beaucoup, Iwula. Sankara dekuta mango bobo na Ferre. Makambo oyo so tozongaka nango. Po groupe ya théâtre mpe ya Sankara toyebi te. Asala théâtre te. Oh, asalaka. Boyo tala na Zénith, asala nini? Otombola lokolo so otyango eza bacomédie. Yango bino bokomisa bango bona bino. Oh, te, Sankara soki aleki déjà alongola. Pardon Ebula, bino bajournaliste nde boyaka. Boyaka makambo ntango ozoya boye, ntango na kobeta nanga biloko. Eza ndenge wana Ferre adi ke Sankara mpo na ye, c'est-à-dire Sankara ntango alekaka ye, donc moyen te. Te, kasi asekaka makambo alobaka te. Est ce que oyebi te ke Sankara de Kuta, fo tobenga yango eza comédie? Dans quel sens? Sankara de Kuta, tomona ye abima na tunnel na deux machettes, aluka moto atiaka ma main coupe Héritier Watanabe. Ntango aloba soki album nanga esimbi te, eza nini? Eza comédie. Abimi na deux machettes, abi moto aloba je mets ma main coupe na aluka na kate tous les deux maboko. Est ce que akate Héritier maboko? Eza comédie, eza style na ye, aolukake bato basani bacheka. Eza bongo. Ntango asalaka ye, asimbi yo likolo, afibi, apangwisa lembuli, eza nini? Wana yango nde kisankara. Eza comédie. Ya comédie. Ya comédie. Style na yango wana eza normal na ndenge ya bien. Soki oteme Papi le Prince, ntango akende pa Ferre na répétition, asala comédie na ye. Asimbi esuka Ferre école na bango, c'est normal, eza na ndenge mabe te. Bino bajournaliste bokende ngo te na ndenge ya polémique oyo tafingi ye mta, non. Longola makambo. Bokende na sens ya bien, papa. Ok, Fiston Frappe, nazaka mpa na yo. Est ce que c'est vrai que Ferre Gola ayembi nzembo ya Nzambe? Est ce que Ferre Gola bongwani? Bo Ferre Gola pengwa to Ferre Gola aza misa mokili? Misa mokili, bo oyo bayembela Nzambe bazala na lola. Baka biso tobeta moki. Biso sikoyo tobosana eloko, tomona ondire bamusicien. On dirait ba démon moko, on dirait bato moko boye bavandaka na Lucifer. Bango balakisa biso ndenge wana ke non, bakende bakopéraka na banganga, alors que bapasteur bakende mpa banganga te. Siko bapasteur bakende mpa banganga te. Bapasteur oyo baosa babêtises oyo batele oyo omona babêtises esa baa banani? Vaut mieux kutu, vaut mieux un démon, vaut mieux eza adage mo elobaka. Vaut mieux un démon que tu connais qu'un ange, qu'un ange que tu ne connais pas. Tu comprends? Vaut mieux omona mpenza nde bobanga bamission wana, badémon, botika bango bongo. Tondimi, botika bango bongo. Ke bapasteur mo balati bakazaka, balati bato bilobela nsima, bagrand tueur mabe. Eloko eboma yango, yango moni Kongo eza koavancer te. Mama ebele tolingi koma Nzambe na monoko, mais toopratike yango te. Totika bahypocrisie wana, totika babiloko wana, c'est pas bien. Ferre Gola alakisi bato kaka nzemba Nzambe akoyemba yango, parce que Nzambe acréateur, moto asala eza Nzambe, moto apesi badon wana c'est Dieu. Baking Kester, oui, akoyemba mpo na ye, mpona Nzambe, c'est tout à fait normal, eza mabe te koyembela Nzambe. Kaka fo moto abongwana na yango ye Nzambe. Est ce que bike eza banzembo mosusu, nzembo lokola Nzila Velele o King Kester ayemba, mise chrétien na yemba nzembo bongo, ozo comprendre? Eza nzembo moko osanti mpa moto azongisi bachrétien na nzela. Eza normal, oui, eza normal, eza normal. Tomona yango te ke faut faire kaka, il faut kaka akoma. Non, bamosusu bazwa bagrâce oyo bachanter kaka, bacarlito, bapapa na biso, bafrère deba babongwanaka, bazwa bachance wana, bauta na ngambo, bakela bango koyembela. Nzambe mpe Ferre akende zwa baptême mpa pasteur Kabundi Walesa. Ferre ade abaptisé, baptême yango aza combien fois? Asambelaka ti azwa baptême nini? Akende zwa baptême mpo akopasteur Kabundi Walesa, ye nde moto ayamba bamusicien, ye nde azalaka proche ya bamusicien. Kozwa baptême nde elobi nini? Mais ye moto azalaka proche ya akoma mpe nde bafrère na biso Carlito bakoma. Mais Ferre aza na domaine Carli, papa so Carlito aza na domaine mosusu, aza domaine évangélique. Ferre. Mais azoyemba, azoyemba no, aza. Yango justement, yango nalobi ke il faut akende pa pasteur. Akende kosala mpona nini? Maboko aza mvute, po bakotia maboko, balongola mvuti. Wana baoyo oyo bezo koengage kaka. Epo oyobi ke batie maboko, batiaka motu maboko so aza mvute, non? Ferre Gola ayembeli Nzambe. Est ce que Ferre Gola bongwani? Tomoni. Basteng, yo nde oza wana odécrire Ferre Gola na maseke. Entre nous soit dit, entre nous soit dit, ntango bamona bamusicien mokili, bamona wani? Bamona eloko te. Yo mpona omona. Papa. Tosolola. Tovanda kiti. Tosolola, yo omona kisi. Ntango tomona bamusicien mokili, tomonaka nini? Bavie na biso, baWerrason, batondisaka Martyrs. Nini elobama? Bato bautaka deuxième monde, ezalaka bongo. Te ndeti na baniveau Wera, en tout cas no namona te. En tout cas concert Martyrs etonda na niveau Wera, non, namona te. Denis Lesi asala plein na Martyrs. Te, na niveau Wera te. Denis Lesi. Likolo. Papa Denis Lesi. Bafilme likolo. Oui, basoni Kafuta. Batondisa na raison, batondisa ma te, bamekaka. Tika ve apetaka na ye, tika ve pétage, ok, mais kotondisa Martyrs na niveau Wera ti likolo etondi te, non, namona te, papa Ferre Gola. Tozonga naye nalobaka elo lobine wana moninga vraiment navanda nanga na Ferre Gola, navanda bapasteur, tomona lelo. Et surtout ntango olobaka Ferre Gola abongwani to asali nini, bapasteur oyo tu tokomona. Bavaseline ya Momo mwana Matete, Vaseline mwana ya Lingwala. Siko tala bapasteur, pasteur abi aoteya liboso, lelo ekomi na chaire, ekomi place ya bacompte à rendre, compte à rendre ekomi na bachaire, bato bakomi koaccuser bato na tribunal. Tribunal eza nini? YouTube. Pasteur aye un certain dimanche, aye korépondre moninga ye likolo ya chaire. Bandimi bakomi bafan ya bapasteur. Yango ndeko na nga moko alobaka abi église eza glissement, bapasteur baa bapasse-temps, tu vois? Lelo oyo so ofai na Ferre Gola, akopia mosu conducteur mosusu te. Ndeko, zwa planning de tambola na ligne oyo, kende boye. Mais bapasteur te. Lelo bapasteur bakomi kodésorienter bato. Moto mosusu atia espoir na ye, elikya na ye epai ya pasteur, amwa lokake na kobonga na nsima pasteur wana ke pasteur wana aza ange. Ibola be po ekima. Yebisanga lelo, nayebi ke monsieur eza moto opose baquestion, mais tozosala baanalyse. Yebisanga pasteur nini oyebi na République démocratique du Congo oyo baadjoint na ye, entourage na ye babonga, bana bacar, bana bapale? Bazali. Tangela ngai. Bazali. Tangela ngai. Nabi tangelanga boye, yango nayebi na biso. Zela sikoyo, comme baye bazali, mais biso tomona baa te patili oyo tomoni yango na tosolola te. Ngai naoloba no oyo ngai namonaka, bapasteur ya baeglise na biso 1, omona pasteur moko jamais apartageaka na bato balanda ye, omona écart entre pasteur na baadjoint na ye. Mais kende na baorchestre, kende na baorchestre, omona oyo bango bamission, bandoki, omona ba DG na bango, badirecteur na bango, baministre na bango, bana bacar, bana bapale, baovivre bien. Mais so sikoyo bapasteur bana baeglise. Deuxième monde. Nabi, voilà. Deuxième monde nanga basangana basanza. Baza banguma basanza. Ondimi. Bapasteur za mbongo makabo 500 oyo otaka makabo. Ntango yo okotaka concert ofutaka. Eza 500 oyo otaka makabo. Bisa beta concert chaque jour te. Babeta concert chaque jour te. Tuna vanisa bamisa Ferre bozalaka na bango, tuna bango bazwaka combien par concert. Bon, merci, nandimi te. Ibula, zela yoke mosika, nandimi bamusicien bazwaka banguma basanzela na bango, tondimi contexte na basanzela bango, tondima yango. Sikoyo bapasteur na bamusicien, bata nguma, banani bacense bazala béni abondamment? Tokenda na contexte te. Voilà, sikoyo zela. Bofingisa Nzambe. Zela, zela, tosolola. Mone place omemi biso, oui, baquestion ezala. Mone place omemi biso na terrain oyo ezosenga biso toluka so émission moto tofanda tosolola. Mpona oyebi mpona nini nakomemo na exemple moko eza normal. Zela te, zela, zela. Ayembi nzembo ya Nzambe, c'est ça ma question. Ayembi nzembo ya Nzambe, donc ayemba nzembo ya Nzambe eza. Non, aza question na ngai eza ya koluka information. Bino boza balobi ya Ferre. Zela, siko ntango oyoka ezalaki ya koluka koyeba est ce que c'est vrai que Ferre ayembeli Nzambe. Eza nzembo oyo mpe Ferre anoyemba depuis kala, mais abe ozongisa, tokozala surpris ya deuxième volume. Ekobima. To mpe ekobima te, po Ferre ekola enseigne de ya bato. Qui viva verra. Eza histoire, eza biloko ya kofongola mutu mémoire, eza koteya mobimba mutu. Mais bozo reconnaître que hier Ferre azalaki incapable ya koexpliquer nzembo Maboko Pamba. Na ndenge nini? Nayebi te soki olandaki émission, nayebi te soki olandaki émission. Soki olandaki vraiment émission, c'est ayembi nzembo na ye. Ferre a été incapable ya koexpliquer. Bon, fana expliquer yango ndenge nini yo expliquer biso nde fana yo moni. Nde yo contexte na yo, po ye mutu. Selon yo, ye akoki te, tondimi. Yo oza. Yo sikoyo ya journaliste, olingaka expliquer yango ndenge. Soki baquestion eza ya ngai. Yango kasi bengi biso, mais tokende oka na débat. Tosalaka débat. Débat prochainement. Naobenga bino na débat. Moto expliquer bakenda cope esimba te, azwaka maboko. Abi nakenda cope esimba te. Atiaki liki ya place wana. Ayebaka so nake kuna nazwa lar. Alela na avion. Amati na avion. Alela. Abandi olela so na nzembo wana. Sikoyo fana expliquer ndeni. Neti nga dimanche nakenda église mo pa pasteur mo na otanga kombo te. Nake boye, oui, nake église wana boye, nake nakuti bato mokie. Nga bia nazwa mpe laka malonga te, batianga faux lar wana bima bezalaki dollar yango, faux dollar. Bafrappe pasteur na église ka nde basala baappel de fonds, ape pasteur 20 $, 20 $. Yaka na nzela mo ya biso, balongoli nga 5000, naleli. Werrason, encadreur ou formateur? Formateur. Lobi Ferre Gola asisi polémique ya encadreur ou formateur. Bino balobeli ya Ferre, bino balobeli ya Jet Set, esali bino ndenge nini? Te, mais Ferre Gola aremettre kaka pendule à l'heure ya koexpliquer bato ke Werrason aza formateur, c'est tout. Fiston Frappe, Werrason formateur, encadreur to nani? En tout cas biso nde toza na compétence na biso, toza na droit kolongola maloba mokonzi te. C'est ça. Ce qui est écrit, ce qui est dit est dit. Donc ce que Ferre alobaki, toza na Etikali bongo. Nga koloba te ke Wera aza encadreur, jamais. Nakoloba te ke Ferre Wera aza formateur te, jamais. Ferre Gola asa répondre na baquestion, donc biso toyaka mpona koconfirme yango, Werrason formateur. Ce qui est dit est dit. Hier na plateau ya Bosolo na politique, Ferre Gola a dit citer le nom de Fally Ipupa et puis a reconnu Fally Ipupa comme confrère musicien congolais oyo ya mboka na biso. Yo Frappe, otanga bakombo ya musicien te. Lelo oyo lokola déjà Ferre andimi mpe atangi kombo ya Fally, yo lelo bando otanga kombo ya Fally? Moi, je suis le communicateur direct de l'artiste Ferre Gola et nasalaka Ferre Gola, c'est mon produit. Donc nga Fiston Frappe, ntina kotika mosala oyo pembeni ya Le Padre, nakotikalaka kotanga kombo. Oh, mais ye mo uta tangi, ye atangi, ye peut reconnaître. Yango nayebi te. Baexerce ne même. Yango nayebi même, tala papa. Bongo Fally aza journaliste? Journaliste te. Fally aza journaliste te. Tosani mosala na reconnaître ye par rapport à mosala nini. Nga na défendre artiste na nga na produit na ngai Le Padre, c'est normal parce que baexerçaki nde bazalaki na moment moko. Moment moko, baa bamusicien. Tokende yango simple. Lokola ngai soki na ngai natanga bacapacité na ye bani oyo ya l'autre, nakoloba naza incapable. Benga ye Fally, kobenga ye l'autre te. Tika nanga. Benga ye Fally. Naza na droit oloba oyo nakoloba. Nakotanga koma bato boye, tolo bakendanga bajustice, oyebi bakenda bato bajustice pa pamba. Donc ngai nakotanga nkombo ya bato te, nakodefendre, nakolobela motu moto oyo naa na maîtrise na ye te, mais nakolobela Ferre mpo na maîtrise ya makambo ne, mpasi naza sur yango, parce que ye nakoloba par rapport nakoloba nini. Donc nana maloba yo te. Ferre, c'est normal oba, parce que bazalaki temps ozalani pendant un mois, 2 mois esika moko, baexercer mosala moko, c'est normal akodécrire ye mwa moke na connaissance nde bazalaki. Mais ngai Fiston Frappe, nayebi ata moke te oyo etali makambo na ye. Donc wana kutu bomata bokita, ekeyaka na vie na nga te. Donc nakosala mosala na ngai oyo naosala etake communicateur ya kovendre produit na ngai, eza Ferre Gola na babiloko na ye. Donc je me limite par là. Oh, autre, ça me concerne pas. Ibula, même question. Non, par rapport ya ndenge Ferre atangaki nkombo ya artiste, ouais, c'est tout à fait normal. Aza artiste ya mboka, aza artiste ya mboka, faut reconnaître ye mpo akobeta mpe miziki na ye, akodébrouiller. L'artiste Ferre Gola, faut reconnaître te aza ya mokolo, ye nde moto aza guide, aomema bango, il faut bandima. Ozo comprendre? Il faut bandima mpe aza l'artiste, mpo Ferre soki alobaki eza mpo alakisa exemple na bandeko mosusu na baplateau baboyaka kotanga bakombo ya bato. Po so bamonaki Ferre Gola, so batuna ye pa sango abaki nayebi ete linga ozala autre chose. Mais si l'artiste a reconnu notre artiste de notre pays, bravo. Siko bino bolingi ocréer polémique wana. Non, eza polémique te, mais voilà. Sauf que tolingi totikala quand même, d'abord c'est à féliciter parce que merci. Déjà eza mambo ekómaa mingi te. Voilà, ezalaka rare. Ezalaka rare. Voilà. Déjà komona ke, parce que déjà polémique ezalaka entre le deux grands noms wana. Est ce que olanda nzembo ya niveau? Le deux grands kombo wana ezalaka déjà bapolémique makasi. Kasi baza na niveau moko te, baza na niveau moko te. On n'a pas les mêmes noms, on n'a pas les mêmes noms, towana mpe niveau moko te. Donc wana ezali libanga babwaka, ezali na te. Nga nao répondre par rapport ya question ozoloba. Kasi yango wana. Yo lingo omemangake na te. Yo ozosenga, yo te, yo ozosenga, basengi, yoka, yo osenga, oloba te de kombo wana éclairera polémique, éclairera, yoka, zela. Naza mambo ya kombo ya nani ya Basteng, est ce que question oyo tokoshite na biso, tolingi topesa bato mosusu crédit mpo wani oyambi biso ouvertement, tosolola masolo ya artiste Ferre Gola, kointroduire biso te, koimpliquer biso te na masolo. Tozodécortique. Voilà, okoleka no mpe question wana, mais c'est ça, on a déjà répondu dans cette question, torépondre déjà na question wana. Nga nayeka na maloba na yo, nga na tie mwa mungu na maloba na yo que nzembo ya niveau, yo moko bandi koyemba nzembo ya niveau. Ntango soki ozoba nzembo ya niveau wana, c'est que na nzembo ya niveau Ferre abwakelaki yango. Mais pas kobwakela, aexpliquer bato bacomprendre oyo bacomprenaka te. On n'a pas le même niveau, on n'a pas le même nom. Okotangelanga quelques musiciens congolais oyo baza niveau moko te na Ferre. Baza ebele. Yo ninganga natanga po yo moyebi. Naza na amabilité ta kotanga, parce que na bakombo mosusu nakotisa yango, eza lokola nabenda bango na moto ya Ferre. Fiston Frappe, quelques musiciens oyo baza niveau moko te na Ferre. Baza ebele. Toke. Totia badéplique. Leki na ye ti baniveau moko te, tokei. Mosusu. Fabregas. Voilà. Fabregas aza collègue ya Ferre. Bo baniveau moko. Aza collègue ya Ferre. Aza collègue ya Ferre. Sikoyo. Ntango ozoloba niveau Papa Déplique, ondimi. Niveau, ntango olobi ke baza niveau moko te, niveau moko te par rapport à nini? Zela na développe yango na âge, ba âge moko. Ah, na âge. Ba âge moko na musique, na niveau artistique, ba niveau moko te. Mais tokende obe todéveloppe, non, yo mocompare sikoyo niveau. Mona eloko nga nakimaki yango wana, voilà. Eloko moko tokotaka. Voilà, tokotaka na buzoba. Yo moke sikoyo okocompare Fabregas na Ferre na niveau artistique, bande moko, tosolola. Tosolola. On n'a pas les mêmes niveaux. Voilà. Baniveau moko te. Fabregas lelo oyo, ntango bino bozokoka kokende poto na bamusicien te, Fabregas ake poto na bamusicien, abeti, azongisi concert na poto oyo lelo bacongolais. Bakokaka lisusu te. Et lelo, au moment où on se parle, na minute oyo, Fabregas aza na États-Unis na bamusicien. Et yo ozoloba ke non, aza na niveau te. Ok, merci beaucoup. Tika na développer yango. Ok, c'est bon. Donc Fabregas loko aza na États-Unis, azongisi concert na pota meye bato, donc aleki Ferre. Ba JB. Non. Mais c'est ça, non? Papa, koboya. Oh, te yo. Koboya te, yo pose koboya question. Kwani pakoki loka akila bato ba États-Unis, akila banini, bawera, ba JB, bawazekwa, bato tu baredi ya misi wana. Fabregas aleki bino, baFerre, Fabregas aleki bino. Totiango siko bongo. So eza bongo te. Donc c'est-à-dire to Ferre Gola déjà mema bamusicien na Zénith de Paris, akenda kobeta na orchestre na ye na Zénith de Paris. Fabregas peut-être même pas Maison Mère, ocomprend? To on n'a pas le même niveau, c'est-à-dire niveau tolobela eza kaka lelo te. Faut tozonga na le passé, place towuti na carrière. Mais c'est la frappe. Ti place tokomi lelo, tokozala niveau Par rapport ya eloko oza koloba ya baFabregas. Eloko eza tokende. Bino bajeunesse. Tokende mwa eloko ya koboma biso eza nini oyo tokomona? Le problème c'est quoi? Toyebake lelo baartiste na biso bami kosala bamativi moko boye oyo ezoboma leo musique. Oyebi lelo baconcert oyo olobaki Fabregas azongisi na poto, fo olobaka ke no, Fabregas aese mpe akokende kobeta na poto tant que moto ya bakombata eza kopela makasi. Mais Fabregas asali effort ya kobeta na poto. Eza problème Parce que te. Kobeta na poto avec quel public? Eza problème te, bokobeta poto. Mais yo kaka tokende avec quel public? Parce que kobeta concert oyo eza ke bato baa na kati baa kobanga nao libanda. Bato mosusu babeta baconcert ti lelo Gare de Lyon batonga yango te, ti lelo batumba bamituka. Est ce que oyebi lelo Jusqu'aujourd'hui. Oyebi lelo bino bajournaliste, bino bopermettre bamusicien ebele bamanke bato. C'est ça. Pa bomona, oui, bomona nde musicien moko soki avoyage, abeti, beti, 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 abeti place, babeti place bino, c'est-à-dire aleki na bavieux nyonso basala musique. Est ce que boyebi ke eza na bamusicien ebele baleki bato pa peut-être na voyage? Bino bajournaliste, pourquoi? Parce que loka Fabregas amemi bato na États-Unis, amemi bato na France, nde Fabregas aleki Ferre, Fabregas aleki Wera, aleki JB, aleki baredi ya misi, parce que amemi bamusicien na poto. Banini ntango bavieux na bakobetela bapoto, bango bazalaka. On n'a pas le même niveau, tocompara biloko mosusu te, botisa bato basaki moko te. Ocomprendre? Aza jeune frère na Fabregas biso, asala kozwa ye, musique na ye sangisa bien. Bango bawata. Asa musique, asa musique na ba babina file. Asa musique na ye mema bien, bango na abeta musique bacontexte na ye wana. Bien, mais ko comparer bango te. Ferre abi, on n'a pas le même niveau par rapport à carrière na ye, par rapport à tane, par rapport à génération, par rapport à motu oyo abimisaki. Okompa Ferre asali carrière, asali temps, asali abu tala bamosusu bakembi na musique te, hein. BaFerre bakembi na musique, babeti musique moko oyo peut-être bajeune ebele lo, bajeune ebele babeta musique ya facilité. BaFerre babeti musique ya facilité te. BaFerre babeti musique ya babandi cassette. BaFerre babeti musique ya badisque oyo ya baluka wana, oyo banini ya minene Ba wana. VHS. Ba VHS. Bino bango babeta musique ya baflash, ya bainternet. BaFerre babeti musique ya pasi mpona kosala komba. L'époque ezali bilaki te. Baza bato moko comprendre bango niveau moko te. Babeti concert, tozela image ya boza un image mois. Après 2 mois, lelo ekomi Bastien. papa mbala moko. Tokomi koshite Bastien, déjà na direct. Bastien. On n'a pas les mêmes nazwaki niveaux. ntango ya koyoka bino. On n'a pas les monaki mêmes niveaux. Navandaki calme mpona koyoka bino bodéfendre eloko oyo bolobeli ya niveau. Mais tokomi déjà koshite na émission na biso. Et quel est le programme futur ya mouvement Jet Set na banino na Fiston Frank? Programme eza ke toza na barépétition, tozosala lokola lelo toza na répétition na 15 heures, barépétition eza continue et toza na lobi vendredi toza na barbecue na Enigma. À part lobi toza na Enigma, le 8 mai toza na Nigeria, toza na ndule moko wana. Et puis baconcert eza ebele. Sortie officielle ya album na biso eza na juin na Shark Club et tobeta concert moko eza un peu différent. Bomona concert wana ndenge eleka wana. Eza baprogramme toza nango et orchestre ezorépété, bakokola album kaka ndenge ezala mpona koprésente disque na concert. Kwa biso boyebi ke spécialité na biso no yango wana. Eloko wana koloba yango te nde bokaka soni. Bino bajeunesse bozala na bango basoni ya kotuna baquestion mosusu oyo omoni question botuni, question oyo ekolese peut-être baleader te. Eyebani ke bana nyonso bauta na Maison. Ozokatanga ndenge. Baza spécialité. Ozokatanga ndenge nini? Tika na évolue. Mais Ferre asaka. Tikanga na évolue, tika na évolue. Bino boloba yango te, lelo bosala yango baémission te. Onde bilo yango eswaka bino mpo bana baleader na bino bokumisa, bapesa bino bamoko mpona kolobelela bango. Ferre asalaka effort ya kobeta concert na disque concert, mais nini ebele ezala te spécialité na ye oyo ndenge ayembaki na disque, ndenge ayembaka na concert. Mais baleader na bino bokumisa wana bezala te, mais bokolobela yango jamais. Pourquoi? Parce que eza biloko bokolobela te. Boyaka na babiloko mosusu ezangazanga batina, mais oyo etali musique boyaka nango na baémission te. Oyo etali art tosola ndule, mais biloko mosusu bobeta yango, bozalaka soni ntango kobeta yango. Ozwi mo ntango oloba te intel akende kobeta boye, ozwi ma concert yango otie. Ozwi concert, ocompare, obalance. Ferre abeta na Moscou, tu oyeba yango. Concert nani abeta na Moscou à part vela biso Roger Tabu Ley? Tobeta na Russie, na mboka Poutine. Nga nasengaki yo kaka opesa biso programme. Programme yango napesi yango mpe, napesi programme yango, topesi. Donc totravaille, totravaille, tokola album ya répétition ya coulisse, torépété, tokola album mpa tokobana koprésente bango oyo bayoki na Dynastie. Bomona yango live nde Ferre ayembaki nini na live na disque nini yango, bomona yango na concert. Donc merci na bayani Kayenga, la monnaie invisible. Na profite, la monnaie invisible yanga ndeko mama la Nita la Gabonaise, merci mama Jessica Jenga London, na mama Abeden mère double la joie diakese, mama Béatrice Mutombo, merci beaucoup na mama Fanta Fofana ve nanga loboko mbenga à mon vieux Janis Tantunga Putu, le gourou du temple, ve nanga Roger Day Mampuya, merci beaucoup. Merci na Blanchard et tous depuis des États-Unis. Napesi mbote na les bourgeois KMB, merci beaucoup Norsini Lumeni. Merci beaucoup Fiston Frappe. Même question. Voilà, par rapport ya programme ya artiste Ferre Gola, bato ba retenir que non, le 22, le 22 déjà, le 22 déjà tokozala déjà na soirée moko na kati Enigme wana, toya kocélébrer banzembo na biso, toyoka baSing Again, toyoka bayuma bavida kala nde tosala ntan tobimisaka tube na biso ya nini ya Pyromane, nde tosala yango na Café Musique. Cette fois-ci tozala bon Enigme. L'artiste Ferre Gola apesi rendez-vous na bamoureux nyonso ya bonne musique, boya wana na Enigme, bokozala vraiment dessus te. Mais bandeko baretenir mpe sortie officielle ya concert oyo tokobeta ya présentation ya album na biso na public, tokobeta yango bongo na mois de juin na Shark Club. Mais na mois de mai déjà awa, le 8, artiste Ferre Gola ozala na Buja na bamusicien mpona kokende kobetela bango la bonne musique, parce que l'artiste Ferre Gola a dit que avant ya beta baconcert, avant bima na orchestre, faut album ebima déjà. Preuve wana yango bomona na batemps ya ba Saint Valentin, tobetaki ndule moko te, mpo artiste Ferre Gola adécidaki akobeta kaka ndule soki album ebimi, à part bandule privé, yoyebi kaka privé nde ezalaka. Voilà, napesi mbote na la monnaie invisible Yani Kayenga Kale na biso moko, Yani Kayenga la vraie monnaie invisible, pourquoi pas Belle Bride, Anneli Tambwe, Jeskin Jenga London, Marie Nzungu Queen Mother. Merci aussi à Belle Bride, Nelly Tambo, napesi yo lisusu mbote, mon vieux Adrisha Motomètre Bebazi Beba Tchafoin omona yango. Merci na Falone Congo, Elvis Pocho, merci aussi na Feli Gola, merci aussi na Richard qui est derrière la caméra, ozosalaki tozala bien. Merci na yo mpe Bastin. Et puis nasengi bandeko tu bas'abonner awa oyo bamoni Héritier Ibula na Fiston Fop na plateau. En tout cas bos'abonner, puis bokende na Héritier Ibula Officiel Télévision, bokende kos'abonner mpe ekosalanga vraiment kitoko na elengi. Merci, je vous libère parce que bazozela o déjà na émission mosusu. Fiston Frappe, tokomi na suka, mais eza na question mo boyeli ngai na koclôturer émission bongo te. Pourquoi barépétition ya Ferre eza ouverte à la presse? Bon, eza kaka par rapport ya stratégie, tozosala barépétition coulisse dernier temps, tozosala barépétition coulisse parce que tozobongisa makambo. Ata kutu sikoyo te, mais déjà na mikolo oyo euti oleka, déjà répétition ya Ferre, presse ekotaka te. Non, par rapport à ma Bafilmaka te. Yo oyebiki na répétition ya Ferre bafilmaka te. Non seulement ke bafilmaka te, ye moko mpe na bino bachargé na communication, pourquoi bokosala ata stratégie oyo bandeko na biso bamo osala te, mwa badirect, mwa balive wana? Ferre aza na chaîne oyo eza na baabonné ebele, pourquoi badirect wana bino baselaka biso yango te? Bon, lokwa bolingi te bato bakota na répétition, mais bino quand même bato baza na besoin baconsommer Ferre na bandenge nyonso tout, pourquoi badirect wana ezalaka te na makambo ya Ferre? Olobi toluka toétudie yango, mais oyo eza important eza kaka oyo ndenge nayebisa bato, eza kaka omoni tomaîtrise bato nyonso te. Presse lelo folo bango lelo, presse oyo toza nango lelo yoka presse ya kala te. Presse ya kala ezalaki libre, presse ya kala ezalaki c'est pour tout le monde, mais lelo presse, biso toyebi ke presse ekomi yango ya batendance. Peut-être tozwa topermettre yo oyo azwa image na répétition, ntango oyo filme oke na plateau, bozosala yango émission kongo ba n'importe quoi, botaka ko répétition Ferre place yango salité, répétition Ferre kutu bato bakoti mingi te, botaka répétition Ferre kutu mabe, boso mabe yango. Mpona baraison wana tokoma koboya. Pourquoi? Parce que bino moko to bapesa bino image, bino moko kaka boki ofinga image wana. Omona moto aye concert ya Ferre, concert etoto wana, concert na Memling, s'il vous plaît, Memling 1 na 2, moi-même j'étais là, mais toza na bajournaliste mosusu bayaki na bango concert, concert plein à craquer, Ferre ayembesi. Mais lobi na ntongo émission, journaliste oyo namonaki na émission, namonaki ayaki concert ya Ferre, aosala émission, ayaki na caméra na ye, afilme ntango baosala balance. Bato no bakoti ta filme bota Ferre asali mpiaka. Quel niveau? Vraiment niveau bato bakomeli. Sikoyo est-ce que to permettre moto nyonso akozwa image? Non. Eza réservé mpona biso. Mais mpona etali ba direct, tosolola yango si mpo tosala ba direct bosa, mais eza mpona ba raison wana pour que eza image na biso. Image na biso mpo tobomba yango nde bino bokoki koteka yango na ndenge mabe. Biso moko toteka image na biso. Ye mo Ferre ayembi na nzembo, alobi ke motu moko te aosala lion, la lion a dit que personne ne fera mon affaire mieux que moi-même. Donc motu moko te akosala makambo ya Ferre ya bien soki eza biso te. Biso moko kaka tosala na Ferre bien, biso moko nde tolobela Ferre bien, biso. Fiston Frappe bazosala biso déjà signe kuna ke tokomi na suka ya émission na biso. Merci na bandeko nyonso bolandi émission na biso ya mokolo ya lelo. Nayambelaki bino ndeko Ibula mpe ndeko Frappe, baoyo baza balobeli ya Ferre Gola. Na bango nde tomeki ya mpe kodécortiquer passage ya Ferre lobi na plateau ya Bosolo na Politique. Merci, bozalaki mingi ya kolanda biso. Merci na cameraman na nga Richard mobali ya pembe. Merci na bandeko nyonso boassiste biso, Jimi Boyembe. Merci na mama Falon. Donc boza tellement ebele, moyen ya kopesa ya kotanga bakombo na bino nyonso ezali te. Tokutani prochainement avec le même plaisir. Bye bye.